Mbote ndeko. Mbote. Ndeko, ozalaka la biso la Congo. Ote mongo liboso ya caméra ya sango ya Congo. On se présenter et bon to tourner mituna to elibino. Bon, na se présenter d'abord nga kombo na nga Hendrik. Mais na quartier na vandi babenga nga Blaise. Ndeko Blaise. Lobby retour à session parlementaire ezali. Ba député ba kozonga oyo fotaki. Ba kozonga lobby. Bazo kende ba CG le sous ba continuer ba loi oyo ezalaki déjà en place. Yo ta ke congolais na kaliso za ndenge nini. Bon, na yo ki ondengo lobby. Ba député wenga na votaki. Ba député ngo bandanga na votaki bango. Ata weseni ni batongeni nga engagé bato. Nazo mona ngote. Parler wana bato kende kokota o mobuta tika bandanga na botami na yeko kuta yango. Parler du peuple. C'est ça ya bango to ça ya biso. Nga Nathalie handicapé bana na vandi na yebi na ba payer belé personne vivant avec handicap ba soutenir kae. Ba bimisaka loi wana banda ba sali 18 ans na Kabila. Ces personnes vivant avec handicap ba yeba ka droit na ye. Nga na bundi na IDPS banda tata na nga Etienne Tshisekedi wa Mulumba zalaki. Na tikali komona te ba loi na bango wana nyoso na zo boya yango. Soki lobi to kokufa pona mboka to kokufa. Mboka va go to révolution mwatu akufa kaka. Bao bakufaki to kundaki bango biso dozali to tikali kaka. Olobi soki lobi osa nini? Soki to lobi to kokufa pona mboka to kokufa kaka. To kokufa pona ko to révolution mboka na biso ba loi na bango wana to na tina na ngote. To na tina na ngote. To boye yango pona libela. On lance un message nini pour bandeko handicapé nyoso o baza ba congolais lokola yo na journée à lobby. Na lance message pona bandeko nanga handicapé o bazali balingi ba to soutenir président de la République Fachi Beton baya po biso handicapé pe to koma pe na valeur na kata mboka oyo po ba koma ko sakana na biso na mboka oyo po na bango ba député na ba sénateur wana bazwa bazoba bayebi koloba te bayebi kaka bazwaka mbongo bayiba bataka na poche na bango yango wana nga nazoloba bongo soki bandeko nanga handicapé bakolanda ngai bayeba ke personne vivant avec handicap aza pe mutu lokola bato nyonso asalaka pe musala na ndenge nyonso ndenge nazomona nga même ngai nasalaka sport handicap nazomona bandeko bele ya basportif ya libanda ya bandicapé biloko batonga na bamboka na bango ezali makasi mais nabengisi bandeko nanga pe bandicapé lobi baya mpona totambwisa mboka elongo totala eloko moko. Donc lobi bandeko bandicapé nyonso tozala bona parler du peuple siéger ensemble na ba député. Na ba député tozala na bango elongo. Merci beaucoup ndeko pour la message na yo. Merci beaucoup vraiment. Bonjour ndeko. Bonjour journaliste. Pesa biso kombo na yo? Kombo na nga monsieur sénateur Mutombo Isaac. Ndeko Mutombo Isaac tozali bongo basango ya Congo topusani liboso na yo mpona kotuna ba réaction lobby Assemblée nationale bakozonga na section na bango bino bakinoa bozozela bango na nini vraiment comme réaction. Biso réaction na biso zozela ba député na biso ba memele biso sans malamu ba voter ba loi ko za l'intérêt ya peuple. Ezate que ba voter ba loi ou bien ba sala ba motion pour na ba intérêt na bango ou bien pour na vie na bango ba za la bien au biso peuple to souffrir pour na tina na bango te wana nde to koboya o nyonso ko bimisa motion mabe contre chef de l'état biso peuple to ko za na nzela et puis to ko panza ensemble wana soki bango balingi ba za la malamu basala musana bango malamu pona intérêt ya peuple yango nde tozali kozela bango yango nde tovotelaka bango bakende kuna ezate que tovotaki bango pona vie na bango te soki ezaki pona vie na bango tokoki kovote bango te soki tovotaki bango eza pona vie na biso peuple ezala malamu mpe ezala esire mpe bango balobela biso oyo nyonso akosala mabe oyo akobimisa motion contre chef de l'état biso peuple tolobi idps te biso peuple tokozala na nzela mpe ensemble wana tokokata yango mpe tokopanza yango. Pourquoi bozozela kaka basala motion moko esidation contre le chef de l'état alors que le chef de l'état bino biki azotambola malamu lelo lebangisa bino basala motion contre non biso tozobanga bango te tozoko prévenir bango ke bazala bato ya mayele ke bazala ya bazoba parce que batangi classe faut balakisa biso différence na bango ezate ke bazala wana mpona corruption ya mutu moko songolo mpakala ou bien mutu moko à part azali confidentiel bango to balwa biloko moko eza n'importe quoi po ezali komema mboka na biso malamu te.
FCC jusque-là c'est reculé dans la loi Sakatana Minaku. Déjà dans la rentrée parlementaire, on va prêt à voter la loi. Bino va combattre par rapport à la loi, on va voter les mélaques, on déjà mis collègues. Bisous, tu as le problème à combattant. Dans le bac, on est bandeli. Les problèmes à l'IDPST. Les problèmes d'intérêt général, il y a peuple congolais. Jour on est que les combattants de Batelemaki. Peuple congolais, mon Telemaki, le bosso, peut à Télémazaro, là. Ceux qui vont continuer ensemble, aux hommes. Bisous, tu votes qui bango. Tu as la capacité de faire le bango, pas quoi t'avancer. Bango, ba yebi balanda comme Kunjamboka très bien. Abe loko nyonso au peuple ya Roloba, ngana Rolanda yango. Ceux qui bazam mael, faut pas tout ça. Au peuple biso kolinga. Lo wana ko tika la pe ko le kate. Mais déjà bata FCC balobi bazo bino ba combattre bozo télémé la loi na sans que botanga yango. Alors yo za combattre quand même ya IDPS bozo reprocher nini na loi ya Rosa et roi ya Mina pour Sakata. Ngana reprocher lo moko ozana c'est très capital. Oui. Batu FCC ba commettre ba bi mingi ya mabe ba yibi mboka ba détruire mboka siko pona avantage na bango faut ba pesa pouvoir na ministre na bango justice que bango baza na occasion ko kanga bango te pe ministre justice a dominer sur ba juge yango nde ezali ko simba te yango tozali ko telemela yango mbote ndeko oza caméra ya sengo ya Kongo za liboso na yo opesi biso kombo na yo ngai kombo na ngai Jean ndeko toye kotuna mituna lobby session parlementaire ezozonga tomoni déjà na réseaux sociaux bakongolais balobi na ndenge na bango balobi ke lobby bakokende koaccompagner badéputé eloko nini bozozela boaccompagner badéputé lobby na assemblée nalingi naloba boye parlement wana d'abord parlement soki to détailler yango ça signifie quoi parler et mentir donc loba pekosa c'est ça une vraie définition à parlement et à RDC loba pekosa parler et mentir ce sont des menteurs des escrocs des criminels des voleurs basala nanu mibe côté pour na intérêt ya population bango se bakoti kuna basala mibeko pour ba se protéger exemple à muke mwana mwasi wana nzoto mikie o avandaka na kitsa liboso na parlement kombo nena ni pardon tanga kombo banga te soki jana nyoyo donc mabunda soki jana nyoyo wana alobi to comme na république ya ba juge mais comment yo déclarer comme na république ya ba juge c'est que yo pozali moyibiez Moïbiez, comment yo banga ba juge? Nation naza ko se reprocher na l'autre côté, ata boelinga 1 million de juges, ata boelinga 1 million de policiers. Na ko banga te, ngayawa, ngana tamboli ça fait depuis 2011 til lelo. Na tambola na carte électeur te, mais na tambola Kinshasa momba. Nyoso na lingi na banga l'autre côté, so na kuta na policier, ozuinga to sololi. Na lali na susiat na tongo na zongi ndako na voyage ba mwanda ba wapi na banga kelo côté ozo banga elo côté ya solo to beta bako ma solo kaka oza bona kata assemblée FCC ba lobby bazo zonga na ba loi na bango loi Sakata Minako bazo zonga na rosa malonda na bango babaki selu likolo lango projet ya loi yango kasa oh il faut to comme voter car ba voter président na kata assemblée na ba grands électeurs ba meka au moins ni population ba meka kaete Mukola marche le 9 juillet si je ne me trompe pas la date toloba na bango o eza entraînement ya ko kende makolo tikinga kati ngamona lobaga ngo eza ki entraînement biso to mesana na gaz to mesana na nyoso 37 ya gaz 37 ya masasi ba kufa ba za vivant pe tozali biso to a problème te opération to ebindaku lobby tozana bango tokendaka na mbongo na biso d'abord eza palais du peuple ezaka ya bango te babenyango palais du peuple biso nde ba peuple nde tokoya bakolo ndako eza biso eza bango te bango ba locataire bango babengaka bango les locataires du palais du peuple biso nde toza ba peuple bakolo ndako wana tokoya biso nde s'ils sont là biso nde tofutaka bango miyibi wana tofuta bango $13,000 biso tofutaka bango $13,000 biso promettre bango nini pour la journée tozana bango
tozana bango lobby toko siéger na bango lobby. Merci beaucoup. OK. Konangai mbote ndeko journaliste ndeko tomoyo ozali motocycliste bino bakolo événement bakolo terrain bakolo assemblée nationale lobby retour ya session parlementaire ezali batozonga bongo na baloi na bango oyo ezalaki déjà en place toyebi loi sakata minako toyebi bongo ndeko kosa malonda toyebi susu na oyo abaki susu bongo projet de loi ya ndeko ngoyika sanji oyo alobi ete il faut tokoma kovote kaka président na assemblée nationale donc biso peuple tokovote sur président bino sikoyo bakolo terrain bakolo mabele baoyo babengaka bino réaction na bino eza ndeni mpona mokolo alobi ndeko na ngai na makambo otuni ngai etini ngai ntina longa ti likolo ya moto po epesi ngai dakanda naloba omoni mosala ozomona oyo mosala totangi nango klasi te omoluka kaka mpona koluka mabe zero mpona kolia omoni badepute opération eza nini toloba na biso ebele te opération toyebi ndako pale di peuple eza ndako na yo te se yo ntango ozoya bongamake no oyo nakakende koloba bato bakumbaka boye omoni babo biso komi tokumbaka biloko yo yaka na 4 pine biso tokolandoka nsima tokende kotuna na quelque part papa olobaki nini mpo na biso ese baloi yango baavote loi nini bavote ke no te bato ya motoko bakweyaka mingi tosala bango ata mwa 3 pine mo boye esunga bango osoyoka loi wana soit na mboka ya biso komi chasse eza kotya salite te tosala bango ata eloko moko boye esungaka elongola salite na mboka tala poubele na mboka soki boye poubele na poubele etondi mais balobelaka yango te kaka loi ya koprotege kaka babie na bango na bandako tokobana kaka kopanza kaka bandako yango wana vraiment eloko ekosalanga mwa pasi na badepute na biso tovotaki bino mpo bolobelaka biso bodefandaka biso na ndako wana nde tovotaki bino teke no bokende kuna bokende koprotegeaka babie na bino bokende kodiskitaka o te bobalisa biso salaire te biso votaki bino mpo bolobelaka babie ya mboka peuple azosouffrir changement clé ya retour ya session parlementaire ya lobby le 15 septembre bino bozoloba nini tant que peuple congolais bakolo assemblée tokosiege na bango comme loi na bango ebomisaki bato baye lisusu ya rosa ebomisi bato baye lisusu comme biso toza bambwana banzinzi oyo tokokufaka importance na seke tokokufaka pamba lobi lisusu tokosiege na bino boboma so boboma bomesaka koboma bibembe na bibembe. Merci beaucoup ndeko. Merci beaucoup journaliste ya kolobeze ebele mais kande toni siko na mutu mpona kotala bato biso tovote bayaki na badiscours ya malamu na quartier vote nga na basala boye mais lelo bakoma kobomisa biso kaka baloi na bango bayaka nango kaka so totelemi babeti biso masasi bino bwana masasi biso toala libanga omoni lobi opération toyebi ndako tika policier kanga député okoyoka yo kosala malonda yo comme yo telemeli bapapa nyonso ya mokili oyo yo ndoleki mayele koleka mokili nyonso ça va tolaki yo bakoke kolanda yo. Bonjour papa. Bonjour. Papa, on se présente liboso ya caméra ya sango ya Congo. On peut si biso comme na yo, bon to tourner mituna na biso. Comment on appelle monsieur Henri? Papa Henri. Lobby ezali bongo le 15 septembre ezali retour ya session parlementaire. Bino ozali bongo ba électeur o bo voter ki ba député bo tunda ki ba la rate assemblée pas que de conseiller pour la voter ba loi o kozala bongo pour la faveur na bino. Et bon, si le lobby de la banque, parce que FCC va garder toujours l'idée, il y a cause on a bon on a reçu à Malonda, il y a quoi bon on a projet Sakata Minako, bien aussi que les électeurs vont peut-être bango, bon lobby pour la Bien, merci pour la question Nayo. Mais lobby to yebe que les alliés rentrés parlementaires. Za droit na bango ba eli na biso o to ponaki ba kende kuna na parler na ba lobby la kabiso lobby journée na bango ouverture rentrée parlementaire na bango za lobby nous sommes contents bazonga mais ba ye ba kozonga na bango ya lobby bango na kati na ba verse na biso na bango biso to za libanda to kozela bango
bango bazo préparer ba projet na bango ya lukuta pour la décision du chef de l'état ba projet na bango ba yeba bombi wana to yebi yango bien ba projet na bango ya sakata soki sakata na minaku to yebi esika bimaki député était abima député de loi na bango ya munyatwana soki ba bimisa yango lobi na makambo na bango ya malonda tango mususu soki bakebi bien lobi que dans la première journée na bango ouverture puis que dans la dernière na bango journée ya fermeture soki ba sali erreur tozana bango libanda tozana bango mayele bien baye ba ko kenen ba projet na bango bazo kenen so oya ko meka projet o décision à chef de l'état o projet malonda o nane aye ba ke journée na bango ezali ya suka lobby mais soki bakena makambo na bango ya projet budgétaire na bango toko kena bango soki bakobuna na peuple tozana bango ensemble la saison za place limitée pour inviter tout pour bato participer bino million de congolais bozolo bakelo bozala la carte ensemble na bango bozo mata boko tout fait ça loi leosimbate papa mokonzi ya ekolo ya kala tata Mobutu asalaka ndako wana esika moko te bakomaka ngo eza parler ya ba député te bakomaka ya peuple eza député na biso population da place na biso peuple population ndeza esika nango bango nde bayoka ko violer ko occuper place na biso na bango to kozala lobe za na place moko balimité kaka bango le kama 500 bana ya bango ba formater na nanga pona ko yiba biso to kozala na bango lobby to kozala lobby bango assise biso debout. Ok, motuna moko yé sous na simara to ki ozobeta sur la destitution chef de l'état boza ko sentir déjà que chef de l'état baza ko destituer to ngeni bino elongo ne bang sabino makamwana to yebo eza caché oyo bazo sala na kuku e bimaka na pasa to yebi kaka kati na bango to zana bato na biso kati na projet na bango ezali wana bato na bino kati na baza na kati na bango kuna bato na biso baza kati na bango kuna ezana eloko moko bazo bomba ta réunion basali lobina kinga kati to zana ngo nyoso to yebi nyoso ba parler lobina kinga kati mais biso na bango lobby ezala ya malamu po ekoba assemblée na ekoba mais ce que ezali ya mabe lobby ndeko ezala suka na bango so le bongo. Merci beaucoup papa. En tout cas je vous remercie. Mbote ndeko. Mbote journaliste. Ndeko caméra esengo kongo za liboso na yo. Opesi kombo bongo to tuna mitu na to lango pour la. Comment la monsieur Papi? Ndeko Papi. Lobby ezali le 15 septembre Assemblée nationale va faire la retour à session parlementaire. Pardon zonga na ba projet na bango nyonso to yebi tozaki na balabala. Siko bino population bolobi ni pour la mokolo ya lobby. Wana okuteze ya kolobela lisusu te. Toyebi ke lobby bango na kati biso libanda. Bango baza parlement, biso toza parlement debout. Biso na bango tokoyeba na bango baza majorité parlementaire, biso toza majorité populaire. Bango na kati biso libanda. Parlement wana bakomi yango palais du peuple. Eza ya biso peuple tokende ko CG de lobby. Toyebi ke session ya septembre oyo ezalaka session budgétaire. Balobelaka makambo ya budget. Bango baza na boule bazonga na makambo etali balwa ya rosa malonda soki bani na bango wana concerné biso te biso to kokende ko CG na bango lobby po toyeba ke palais wana so zakaya bango so zalaka ya biso nde bakolo palais to kende ko récupérer bon na biso Mobutu tongela biso akoma ngo clair palais du peuple akoma ngo palais ba député te eza isika na biso moko to kende ko CG kuna lobby ya ko banga ezate mais place eza limité ba ki ete eza la biso si s'agit bango bazala libanda biso to za na kati eza ngo facile o lobby si s'agit bango bazala libanda biso na kati eza ngo facile parce que eza palais na biso ba député libanda bino na kati biso na kati vraiment eza ngo grave te projet Sakata Minaku oui ndeko rosa malonda en place mais au bien yango clair projet Sakata Minaku et concerné bango mibale est-ce que projet les concerné peuple congolais est-ce que banda ba seja banda 2 ans yebisanga projet ba seba chapeau na peuple congolais ya malamu kuna na kati kuna bango baza ba ennemi du peuple oyo fanga donga bengaka baini ya peuple biso na bango lobby to ko seja ensemble bango na kati biso libanda bango majorité parlementaire biso majorité populaire toko kende lobby libanda bayebi nzembo na biso toyembaka banda kala boma député tika policier lobby policier toko CG biso to sejaka na ba costume te biso to sejaka na ba polo na biso ba chemise ba singlet teke ko CG lobby toko inviter ko to za na kati ya parlement ne ko za malamu to CG ensemble to voter ba lois concerné biso peuple congolais bayebi ke biso tozo soutenir chef de l'état o ibandeli ti suka nango ba koka na bango te baza muke
Et là, comment vous avez vous avez ba meka ko défier chef de l'état beaucoup mona bino brebi nini ngo ma be ba linga ba sa ko ba bango ba mona ke na majorité na bango nyonso baza bato ya Kabila bato na biso baza kati kuna makambo nyonso basalaka na butu moi tozaka ba information nyonso ensemble bino baza wapi baza na kati kuna na kati wapi na kinga kati bato baza bazala kuna bapesa biso ba info ndeko makambo zolo boza conscient toza clair population va répondre bato na bino baza wapi baza na kati kuna na kati FCC bato na bino bazala kuna na sosi kuna président aloba balongola ba JR nyonso ba pese nini ba nini ba policier skoyo donc Nous pas Ndeko, pesa biso mot clé à journée à lobby le 15 septembre. Journée à lobby, les autres invité ba maman, ba papa, ba peuple, ba na classe, biso nyons na ba étudiant, lobby to ndeko CG. Eza journée moko ya esengo makasi. Eza journée moko ya esengo to ndeko CG ensemble na palais na biso Mobutu atongela biso. Moi asuka to ko lo ba yango. Merci beaucoup. Mbote Ndeko, mbote papa na ngai. Ngai nazali bongo caméra ezali boso na bongo ya sango ya Congo. Oui, pendant sango mokili mobimba. Lobby ezali le 15 septembre ezali retour à session parlementaire. Bino bozali ba électeur o bozaki ba député bazo CG lelo. Lobby ba kozonga ba continuer makambo ndenge ezala ka ba loi na bango o soto bezali ka place. Réaction na bino ba congolais ezali nini? Bon, lobby to au moins de na za de na nkwala. Donc lobby to kozala wana na ozala te na olata ya bien. Na kozala wana toyoka bango mais ba jeune bango bazoya na ngwana biso to lingango te na minute eza makambo fayulo nani te ponga muto na oloba na fotaka fayulo mais na minute eza mambo ba congolais oya za wana yende président to za wana to soutenir yeti na suka ba projet na bango sakata o minaku o nini rappelez moi votaka nani ngana votaka fayulo te numéro combien azaka numéro combien 4 4 na bosa na ko na tika de na 20 tala kaka mais na minute za mambo ba congolais ya lobby to kozala wana bata bankwala to kozala bata basengle ba kozala po palais wana za palais du peuple nazo benga ku ba pecho ba bota mikolo po depuis Kabila zo pouvoir ba kenda ko visiter palais wana te mais biso to na odie visite kuna donc lobby eza mukolo ya bien o bango pe ba profiter ba ya to de to visiter boro wana so ba kosani lobby na ba biloko la pa famba batumbaka ngo na pays ni Afrique batumbaka ba député po biso poto tumba bango ezanga bakenda ba poto biso ba peuple to yebi poto te neti ngabo na yebi poto te diamant na yoka ngo na lisolo na mona te donc me bango ba olia ba diamant ba or ba poto ba nini bala bala biso to okemba okeye mwa bon na yo ba ye ba buki o sala mwa boye ba ye ba buki tout oyo ba koleka te omoni ya euro eza mambo suka tout oyo ba koleka te FCC bazongi na ba projet na bango en place. Projet Sakata Minako est en place. Bazongi si ndeko Rosa Malonda en place. Babaki sous moko likolo. Yandeko Moïka Sage. Alobete président il faut comment voter na ba grands électeurs donc ba député na ba sénateur ne ba comment voter président. Bilo voter soutien. Na lobby a neti Moïka Sage wana. Ole ko ba buzo ba o azolo ba wana ke nolanda no kimbamba la stade atonga kuna ndenge zo bukana bukana. Atonga stade ya préfabriqué wana za stade te atika na distraction malonda to yebiete malonda biso ba congolais oyo ya pasi oyo to yebiete bato ba yebi eza bato baza ba mbongo kuna bango ba miyibi wana to yebiete sakata minako azonga imana azonga soki imana to ana posa na bango te bavandi à 18 ans ba osa eloko te na 18 ans na bango to sali boye to kembi fort to ana bulke no biso pe ba jeune to avancer mukoni to paye mapango nga père na nga somba lopango na 24 ans na lemba mais nga locataire na 33 ans ndengo zo mona nga bo locataire ya chambre salon na somba lopango boni naza na bana ana ba avancer te tout to relaxa te so biso to kodaye po na bana biso to kodaye bana biso babunga eza ndingo wa mot clé à journée à lobby mardi le 15 septembre l'assemblée au lobby ni pour na ba congolais te lobby eza lango journée ya bien to kokende kuna to koyoka bango ba projet na bango de kolega te wana pena bo pesa biso confiance kolega te ba policier ba hotel na bango de ba télémarque biso pe to kozala wana mais député okota te
soki toyaka ouais soki bazali na kati tokosala échange bango babimi biso tokoti biso mo toyei komivotele baloi yo mpo koko baprésident assemblée nationale wana pourquoi aza wana osala nini ngana nu te baklasse yango batanga tomona yango te nga kuna nakomi kodute ke na kongo moto amayele azalaka odute nini me nakomi kodute ke moto amayele azalaka professeur Minako asala nini professeur Bochab asala nini est-ce que yo kolinga mboma ndeko na yo licencié ka change papa tika wana moto amayele aza te batika biso tovanda soki moto amayele alaki tolinga tokembaka boye te mpo na kongo towana nyonso eloko ni bacréa ye professeur Minako wana eloko ni acréa depuis avandaka na assemblée nationale wana wana yo bafatira pa pamba merci nasuki wana yaya mbote ndeko mbote papa journaliste ndeko ozali bango liboso ya kamera ya basango ya Congo koye kotuna mituna okose présente bango totuna mituna pesa biso komola ngai ndeko Mbuta lobby ezali le 15 septembre retour ya session parlementaire bino bakongolais bolobi ndenge nini badepute bino bovotaki bino baélecteur botindaki na assemblée bakozonga lobby bopesi bango chance nini mpona mokolo ya lobby likambo mpona journal lobby eza likambo ya peuple congolais totelema tolonga na baesprit oyo ngai moto ya fayulu oyo ngai moto ya boye mpo ata fayulu balwa bango bavote ata fayulu yango akozalaka pénalize eza likambo ya peuple congolais totelema journée ya lobi mpona kosoutenir balwa wana biso etika koleka te balwa wana etika koleka te bazongisi balwa na bango ezongi sakata Minako ezongi bazongiseli biso Osa Malonda balobi eke FCC a gardé toujours même chemin même lutte kalikili bata FCC baza nango bazela ti bana na bango ba génération bango bakufa batiana bango etika koleka te loko na vaut mieux soki otika koleka baboma tous les peuples congolais tokufa nde bango balwa de tiko soki bongo etika koleka ta mukolo moko te sali lobi boko siège na bango eloko wana lobi toza lisu likolo ya lisu journée ya lobi Monsieur Nicolas Ali Sundero Congolais, la CP Léon de Kombuta. Merci de nous répondre pour la caméra à Bassango Congo. Merci. Otendeko. Mote papa journaliste. Ondeko za bongo liboso ya caméra ya Sango ya Congo. On se présenter bongo tout na mituna to eli bino na tongo lelo. Kombo na ngai Clovis Bola. Ndeko Clovis. Oui papa. Lobby le 15 septembre et le retour à la session parlementaire. Les députés bakozonga lobby. Oh yo, zaka carte électeur na passe na mulongo, voter qui m'appelle na mulongo na se ambula, bakozonga lobby pour ba continuer musala bango ndenge basalaka. Yo au pesi bango makanisi nini pour na lobby. Bon ngai makanisi nanga ezali d'abord nanu ba député belé baza na parlement et belé za peuple mutavota bango te. Et belé zaki bango moko bato organiser élection ba bimisaka bango na ndenge ya magui. Parce que ceux qui sont députés au peuple voté qui pour battre dans la quartier pour sensibiliser le peuple mais marambo tout le monde en côté. Nous allons rentrer parlementaire. Nous allons tout mobiliser pour nous soutenir aux alliés à Malam. Ceux qui ont ma bezali en tout cas ils vous allez bien été. Assemblée dans la place Mouké, député à 500, au moins 100 places car rapport na bakotaka et puis na biso presse aux araso na 50 places bato baza accrédité. Siko bino nyonso bozo benga na lobby bokuta na assemblée. Boko siège place ligne lobby. Te biso toza na besoin ko siéger na parlement na bango kuna te. Biso tokoza wana nde pona ko défendre ko boya ba loi nyonso tout oyo bazali ko préparer pona peuple. Parce que le bango tout préparer pour la peuple to bénéficier na ngone loko moko te. Na rappelons que lobby bazozonga na ba projet de loi aux arrêts déjà en place. FCC va garder toujours même chemin même ligne. Ba lobby que projet Sakata Minako est en place. Osa Malonda azongi mobimba azali a poser seni. Bon on a projet à Sikamso bakisami ya comme ça président a comme voter mais bongo na ba député na ba sénateur dans ba grands électeurs bino peuple bo voter sur ce président pour la de communication ça projet na ngwana yo lokola congolais olobi ndenge papa journaliste omoni makambo oyo ya makambo ba loi oyo yango omoni peuple akokende lobby liboso ya assemblée pour na koboya makambo wana ça dit quoi ba loi on va proposer na biso peuple to lingi et donc simba et donc ndenge moko te omoni yango wana suba okende lobby bazane pour peuple
mais soki baza contre peuple wana makambo marché vraiment bien te toli baprojet to bakozwa kuna baloi tous ande parler même langage na peuple wana ezala bien mais soki te kuna balobi boye mpe balobi boye moi toujours et fini toujours na ebongo soki sikoyo bamaintenir baloi na bango bino bacongolais bokosala ndenge nini soki bamaintenir baloi na bango elingi koloba ke non bango bazali contre peuple parce que la voix du peuple c'est la voix de Dieu ntango mpe babi te bino boza bakonzi il faut boyoka te ya peuple mais ntango mpe babi te bino bobi oui ça veut dire boza baprojet moko bolikola baloi wana mpona kodestabilize mboka bomoni tosepeli ndenge oyo aloli mituna na bakamera ya sango ya Congo. Merci mbote ndeko ndeko oza liboso ya kamera ya sango ya Congo ose présente ebongo totuni yo mituna na biso ya ntongo ya lelo. Kombo na ngai Yannick naza congolais ya RDC naza wana mpona korépondre mituna. Pardon, rappelez-moi kombo Yannick Swalou. Yannick Swalou olobi oza bongo congolais ya RDC oza vraiment congolais 100%. Lobi ezali le 15 septembre ezali bongo retour ya section parlementaire badepute bazozonga lobi chance nini opesa bana mokolo ya lobi chance na opesa bango badepute rôle na bango eza mpo bavote baloi mpo na intérêt ya peuple mais lelo badepute oyo topesi bango bavoi na biso bakosala mosala ya peuple mais badetourne biso peuple bakomosala bavolonté ya bato. C'est pour cela chance tokopesa bango ntango bazongi lobi ntango bakozonga lobi bazala bato baza na conscience ya bomoto soki bakosalela bomoto na bango biso mpe peuple congolais tokosalela bomoto na biso. Réponse na oyebisa bango kaka yango wana conseil na kopesa bango kaka yango wana baza bato bana matoi bayoka opesi bango conseil mais yeba ke lobi bazozonga na baprojet de loi oyo ezalaki déjà en place projet Sakata Minako ndeko Rosa Malonda bazongisia kozala baopposé ya seni lobi bakolekisa kozala opposé ya seni et babakisi sisi moko likolo ya baloi wana ya ndeko Ngoyeka Sanju asengi ke président akoma kovota me kaka na ba grands électeurs, ce qui veut dire que ba député nde ba voter président de la République biso to voter sur président de la République réaction des gens ndenge réaction nga kozala boye peuple congolais nyonso azala nanu éveillé olobi eza situation mo auto toyebi ndenge situation leka na ba gouverneur eleka na ba sénateur façon lekela ba député wana basala volonté ya peuple te soki basala volonté ya peuple te les mêmes ba député wana baza capable de voter chef de l'état ba député wana o baza capable de kuta ko voter ba gouverneur ya malamu te soki bango bakosala bon bakomona peuple na nzela na bango po biso peuple toza wana mpona kosurveille mpo intérêt ya mboka oyo légitimité ya peuple bango bakoki kobotola biso ngo te bakobotola biso légitimité ya peuple te po peuple nde moto avotaka tokoki kokende jamais na élection indirecte na mboka oyo toza na badepute baza conscient lokola na états-unis te badepute na biso basalaka baintérêt personnel na bango mpona kojuire na bandaku na banini tokoleka na nzela na bango toza wana mpona kotelemela même Rosa Malonda aza mpasa bakabale ya FCC biso peuple congolais towana mposa élection crédible oyo kopermettre mboka na biso e avancer mais erekile te avec chef de l'état oyo toza na ye tozomona ke ana bonne fois ya kosala mpo na intérêt ya mboka oyo mposa na biso eza mboka na biso ekende liboso mais ezonga nsima te soki bango bakozala wana mpona kotia makambo baloi ya Malonda azala président seni biso peuple congolais totelemelaki yango mpe tokotelemela yango kaka. Merci beaucoup ndeko na koyano la mitu na biso basango ya Congo. Merci beaucoup. Mbote ndeko. Mbote. Oza bongo liboso ya caméra ya sango ya Congo. On se présenter et bon to tuna mituna to yela ngona tongo elelo. Tuna ngai. Na kombo nanga frère Paul Mbaka. Frère Paul. Lobby est le 15 septembre, ezali mardi, et ali bongo retour à la session parlementaire. Ba député bazo en lobby dans l'assemblée, yo vota ki bango, au tendara ko face électeur après voter pour la Sambula. Journée à lobby aux autres de la pas la bango likamuni. Nazo eloko nazo zela pona bango batikela biso kimia na mboka. Tracasserie ya ba moto eleki. Muluba eza na mongo eza mutete tozaka bato mais bazwi bato nyonso tokomi baluba mais boluba aza moto aza congolais aza na mboka na bango skod moto musala oyo tozosala toza na misala te mais tozonyokoma na mboka na biso mpo na nini
Bon nyokola popé, on nyokola biso po na nini? Hein? Là parce que mutuna mususu zali boye. Bazongi FC Sazongi, azongi na balwa o to yebito zaki na balabala awa. Kolotu leka. Balobete Rosa Malonda zongi lobi bakolonse kon projet seni. Loi projet de loi Sakata Minako ezongi en place. Bino sikoyo boza la réaction pour na projet de loi nyonso wana o bino bo telema bali. To boyi yango po balingi bazongi sa biso na kiburumbo tozalaki liboso. To boyi yango ezala pété. Po soki basali bon waka bato pe perdre bazonga lisusu na pouvoir. Donc yo au condamné que ba loi nyonso wana soki basala ngo lobby okozala contre bango lobby na bokozala bana. Naza nango contre na boyi yango. Merci beaucoup. Ndeko. Bote. Ndeko, oza liboso ya caméra ya Sengo ya Congo. Okoki ko se présenter et bon tout nom mituna biso tengo lelo. Ngai kombo na nga Kaza Diamisi. Ndeko Kaza Diamisi. Lobby ezali le 15 septembre. Ezali retour à session parlementaire événement congolais sur là. Et nous connaissons la pas la député la biso la mokolo ya lobby. Kolomo lobby toyebi déjà likambo ezoleka na palais du peuple. Palais du peuple, ils ont parlé du peuple, mais ils ont parlé il y a des députés. Député a connu wana pour biso to voter qui. Mais les lots députés a zoté les mains pour changer loi hier à comment pour voter président de la République. Mais base la ya bango lobby to peshi bango mwata muke bakota toyoka nini oyo ezoningana na kati ya palais du peuple muke mais na nsima na yango soki bazongeli lisusu nde tomela bango akene mpo tozela bango bomela nini tomelela bango akene ya rouge soki bameki koya lisusu place wana babosana te eloko tosali bango jour wana. Na rappelé FCC bazongi na ba projet de loi na bango oyo ebaki bazongi si projet de loi Minako Sakata bazongi si lisusu ndeko Rosa Malonda ba l'excel ko la projet seni ozo bisi bango ni na mokolo lobi eloko wana etikala kosalema te po esalema eloko wana esalema ata Félix atiki pouvoir lobaka eloko wana soki elingi esalema soki Félix akoti na se ya mabele lokola ye aza ata atiki pouvoir lwa wana ya obe Minako na Rosa Malonda etikala kosalema na mboko te po tokozonga baumu ya Kabila te Kabila kozonga epa na bango esika auti azonga na Rwanda wapi Rwanda aza Rwandais Kabila zani aza Rwandais Kanambe Epolito comment nini Azembere. Merci azonge pa bango Ndeko Mbotendeko otomi liboso ya caméra ya Sengo ya Congo oki ko se présenter et bon tout nom mituna biso atongo lelo. Merci monsieur journaliste. Nga kombo na nga Kabe ya Kanyemesha Jean de Dieu. Naza président ya Anamo section Badara. Ozali posé Anamo section Badara, c'est-à-dire posé ba motocycliste ya El Badara. Ndeko Kazadi motuna na biso ezali boyi. Lobby ezali le 15 septembre événement ezaka moko na Congo retour ya session parlementaire. Ba député ba kota lobby aux autres de la ligne pas ba député la biso na moko lobby. Merci pour na mutuna. Na part nanga nazozela penza bango bakota na parlement. Tangu bakokota ba voter loi oyo ezo correspondre na souci ya peuple congolais. Soki basaleli yango te tokokutana na bango wana. Po parler wana eza ya bango te. Biso nde bakolo parler na biso. Eza parler du peuple, eza parler des députés te. Biso nde totinda bango kuna po bakende ko salela biso. Bayoka o tokoyebisa bango, bango bakende ko adopter yango kuna. Mais soki bazo salela yango te, bakotokokutana na bango na nzela na bango. FCC bazongi na ba projet de loi oyo ezalaki déjà en place. Donc si ndeko Rosa Malonda kozala kaka bongo pour na bango poser seni ba ye na projet Sakata Minako ezongi babaki sous moko lokola oyo ezalaki liboso ya ndeko Ngoka Sanji asengete président akoma ko voter même kaka bongo na kati ya assemblée pa ba député na ba sénateur bino population pour voter sous président de la République pour na yo au monde ngo ndenge nini. Merci. FCC abosana te ke makambu nyonso ya mabe basala na mboka oyo tobosana yango.
ndenge bazawana bayebi peuple congolais asi ayebi politique koleka kutu bango o bazosala wana bazosala baje moko ya muke oyo tosi totimbela ndenge bazawana loi ya mina na sakata na oyo boye kasanja uti koloba ekoki koleka ta mukolo moko te deke Tshilombo aza président na mboka oyo pe biso ndenge toza boye mutu akokosa biso lisusu na makambo ya mike azate ndenge bazawana na sina sensibiliser déjà banda lobby na sina sensibiliser déjà plus de 80 motos onga nazo konza na sina sensibiliser plus de 80 motos onga nazo konza po tokazala na bango na parler du peuple lobby tokutana na bango soki bameki kaka moi sipso muke soki eyokani mpenza kaka keno balingi bazongisa balo na bango wana bamosusu bakolongola baveste ndenge bamesana kolongola babengisi bino tokokende tobandisa bango lobi Assemblée nationale a 500 sièges pour les députés. Et ils ont 100 places pour les sympathisants participer. Il y a 50 places pour la presse. C'est comme un million pour l'Assemblée. Vous faites la tenue. Tu as une place, mais tu as une place de la vendre. Bango bazana bisika na bango ba vendre. Tu respectes bango. Bango peut biso peut tozala bisika na biso to vendre. Ba respecter pe biso. Je vais déborder en débat va sentir. Donc beaucoup ces jeux ensemble. Tu na bango ensemble. Donc Janine Mabunda lobi a présider kaka ba député ta présider pe la na biso. Ba lobby pe kuna qui est pour ba tomboli qui est contre biso pe to tomboli. S'abstient. Donc loi donc qui sont pour bino na bango, qui sont contre bino na bango. Oui, tokozala na bango bongo. Qui sont pour batomboli, qui sont contre biso to tomboli. Merci beaucoup Ndeko. Donc merci. Tendeko. Bote. Au 3000 aussi la caméra Sango ya Congo. On se présenter bongo biso to tuno mituna na biso ya tongo elelo. Bon, comment on a Moussafiri? Ndeko Moussafiri. Lobby est le 15 septembre et allé retour à l'Assemblée nationale. Bako CG lobby aux autres de la ligne pas ba député la biso oyo potaka la Seambula. Moni ba député wana oyo nanga nommé la biso. Pour ceux qui totali parfois la majorité des députés votaka babimate pour comment est possible le président est en opposition ba député baza majoritaire na kamusus et logo tokozela epa na bango lobby ezande baloba na kombo ya population au bazar pour représenter kuna soki bake na ba projet na bango kuna bayeba ke soulèvement populaire ekosalema et puis ekosalema non pour le président de la République c'est pour les députés nationaux au bazo représenter peuple na place au biso totinda bango ndako wana eza ya bango te eza ya biso tokoki pe kosala échec na pouvoir na bango c'est puisque bango o bazo zela moto o bazo pelisa na assemblée tokokoma ndenge marche bandeko na biso ya mboka mosusu baoto sala mais FCC bazo zonga na ba loi na bango nyonso o yebaki bazo ngina loi sakata mina o bo marcha ki dernièrement bazo ngi bongo na ndeko rosa malonda akozala bo poser à seni babakisi susu moko likola mais ba loi wana o ndeko ngoka sanja bakisi abete il faut voter président na kati ya assemblée nationale ezaka ba député na ba sénateur de ba ko voter président ndeko eloko wana ekobangisa biso te ezama ya moto etumbaka pe lamba te eza biso nde totia bango place wana batangaka constitution parfois koleka biso mais kaka na même constitution wana ezolobela bango ke peuple eza na droit ya kofaire échec na pouvoir donc soki bameki kaka na baloi wana tokosala échec pourquoi pas na 2006 ngoyeka sanja bimisaka proposition wana babanda kovoter président na assemblée nationale pourquoi pas na 2011 ngoyeka sanja bimisaka loi wana te babanda kovoter président na assemblée nationale kaka na tour oyo lokola bamoni basali ba manœuvre nyonso ya kozongisa kabila na pouvoir ezosimba te bamoni ke izo coincé bon balobaki na mboka étant justice nde etombolaka mboka l'état bamoni ke ils sont un groupe d'individus qui ont longtemps pris ces pays en otage bakomis ko kotelemela bango kobimisa bango na mapango lelo bango ba voter réforme pour bango babanda ko chapeauter na justice eloko wana tolobi yango non biso nyonso tokozala na sima après soki ba adopter yango ba voter yango ba légiférer yango bayebaka tokozala na population na balabala ebele et puis marche kozala lisusu te bakoyebaka te tobandi 10e to ekokomaka ngana bimi na ndako ndeko abimi na ndako biso nyonso lieu de rencontre assemblée nationale
Merci beaucoup. C'est que mon collègue lobby, Bogoza lobby, liboso a pas de peuple. Bogoza la wana toyoka o bango bakoloba. Soki ba lobby pour avantage la population, d'accord. Mais soki ba lobby pour avantage na bango. Tozo mona tracasserie za na Gombe awa. Bakangi o moto sa e 10 000 frais au kende. Au lieu ba lobby la babiloko wana ba e ba mbongo wana ekota na trésor public te. Et comment na ba poche ya ba individu, bazo lobby la ngote. Balingi ka babiloko moko ya ko tomboki sa peuple. Eza bien te bakenda kuna pona biso. Merci. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité, la gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus Haut-Katanga. Le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. Découverte, nommé directeur général Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne humiliée du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19 grâce à l'artémisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jean Bodo Mayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.